Voilà, na bato oyo donc ba hein, on dirait bazongi na nzela, on dirait on dirait on dirait ba Vincent Chuluzi, Frank Stemay, Robino Mundibu, eh, Ken Mpiana nanga mongo masola Jonas. Alors to banana na Robino Mundibu. Okay. Eh, alobaki nini eh, bon position na ye ekomi nini actuellement boyambi ye na maboko mibale bino bagaulois na biso biso toyambaka batraitre te, toyambaka bato ya double discours te. Biso tokoyamba ye mpo biso ye aza problème nini na biso? Akomi kose reproche na nini? Ye azo se reproche parce que ayebi baattaque bayaki nango contre Ferre Gola. Robino Mundibu akomaki na page ke nakoloba, et après nga na ye omona video na ye, alobi ke alingaki aloba le 24, mais abwaki komélanger deux choses à la fois, apréféré koloba le 25. Eloko nini etindi Robino ya koloba le 25? Parce que même Robino Mundibu wana ayebaki, azalaki na pose, ayebaki Ferre obeta mpiaka, parce que ye aza moto asous-estimaka Ferre, ye aza moto amanka Ferre Gola barespect. Mais pourquoi ozozwa yango te na ndenge ya kodiembela kaka? Akodiembe Robino a place eza te mpo bagolo oza moto akodiembela te. Yo fo zonga mpona okediembelelaka moto oyo odiembelaka. Robino Mundibu afingi bamusicien ebele mpo na l'autre là, mais moi nga mpe nakopesanga mpe l'autre là wana mpe faute, parce que abengaka Robino Mundibu te. Là il faut qu'on se le dise. Fally na cité kombo Fally abengaka mpe Robino Mundibu te. Basentiment na ye moko Robino Mundibu nde etindaki approche Fally, parce que so nga nayebi ke Ferre a musicien, nga mpe na musicien, nakokoma jamais mokala Ferre, nakokoma jamais na olinga mpe soit ke nalukaka na nasala mwa complicité moko boye, mwa liboki, mwa lisanga moko boye, naluka ata mwa featuring moko boye na Ferre tobeta. Rôle oyo Robino Mundibu azojoue yango, Celeo mpe azojoue. Te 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 te, Celeo aza porte parole ni ya Ferre Gola. Celeo aza master ya Ferre Gola. Celeo aza meilleur ami ya Ferre Gola. Celeo aza parrain te. Non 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 non, Masola Jonas, ne faut pas confondre les choses. Celeo aza meilleur ami ya Ferre, babandani depuis Wenge. Moto alingaka Ferre sincère eza Ferre, eza Celeo Scram. Place nini bomona Celeo ya clash la? Ozobenga l'autre là wana, ye moto asalaka featuring na Celeo avant. Te, eza problème te. Towana futur, towana le passé te. Le téléphone est déchargé. Toa, pardon, towana présent. Bolimbisanga koloba ebele. Towana présent, wana ezalaki le passé. Voilà, Frank Stemay, Frank Stemay. En tout cas, ngai kotolenga te. So lelo bajournaliste oyo bande ofinga Ferre, bazalaki contre Ferre, bachange balangage. Il faut babongisa déontologie journalistique na bango. Histoire Frank Stemay eza nini tout autour ya donc concert oyo? Ouais. Non, moi je trouve que bon, en tout cas histoire ne tout autour ya concert ya Trésor Kongolo, mais azwaki mpe bandika na kati ya plateau. Nazwi na chance ya kotala yango te. Te, azwaki mpe bandika, bazongisaki na raison, bazongisaki na raison, parce que ye mpe azalaki moto ando obungela Ferre makasi. Omoni, Masola Jonas, lelo tokomi koboma métier na biso. Et moi je pense que bamisusu nde eza wana basala journalisme te. Ngai na Jusi, oui, je n'en disconviens pas, ngai na Jusi tosala journalisme, toyebi déontologie journalistique. Alors ndeti so tozwi baFrank Stemai, baza bajournaliste. Alors moto aza journaliste, aza na déontologie journalistique, akofingaka artiste moko te mpona moningani artiste. Qu'est-ce qui a fait aujourd'hui lelo bachanger langage, bakoma ke non, tokomi na biso au milieu du village, tokomi neutre? Elo nini faire changer bango? C'est bon, ba selon nga, po toa mpe na même métier yango, bamoni ke na nsima Ferre mpe bakoki kose retrouver. Babongisi image na bango et puis te te te, rentabilité kaka na ndenge ya YouTube, ouais, c'est-à-dire te sikoyo biso bato nyonso bafinga Ferre, tozala na confiance na bango te. Ba M23 r bayaki koapproche Ferre, toboyaki bango te, toboyaki bango te. Se bango mpena awa approchement eza te. Ken Mpiana, Ken Mpiana. Ken, ndeti nga mutu kaka Ken Mpiana, banda lelo tilo bata lobeli Ferre bolamu na okwana na nango te, po Ken Mpiana nga mutu ya double discours. Nayebi te poso nayebi te litutu azwaki nde faire changer se to ndeni, je ne comprends pas, nao comprendre te. Jusque là je ne sais pas, naokoka koanalyse yango te. Mais soki ezaki acomprendre ke abandaka kosala mabe, omoni lelo oyo baKen Mpiana boya kofinga Ferre. Mais kaka Ken Mpiana tele émission, nalobi Ferre epa aza moto oyo abwakabwaka epi mabanga trop na baalbum nini nyonso anda obimisa. Eloko sikoyo nini esalaki baKen Mpiana bakóma contre Ferre? Bino bokolobaki Ferre azalaka na entourage mabe. Non non non, c'était nga naotala ngo na ndenge ya rentabilité. Te, nga sikoyo naotala na ndenge na wana. C'était comme ça, mais na ndenge Masola Jonas, toza bato. Ferre pas komi rentable. Te, toza bato, faut toyeba pourquoi baochange maloba. Mpo na ka ya Ferre, motu achange maloba eza te. Ferre akomi rentable. Bayo comprendre ke bino sikoyo te te te, na sens ke te Ferre tozala mpena, tozala sincère, Ferre ando kotisani mpena mbongo te. Te, wana mpa na yo na chaîne na yo, mpo yo mpo obungela Ferre, oyebi. Te, nga Eh, mpo masolo ya Jonas mpo obungela Ferre. tobeta masolo na ngai Eh, te. sikoyo. Donc azalaki na bato ya kolobela mpenza te. Te, Bato bakomi bazalaki. koya male male. Te, bazalaki. Te, baza na quelques volontaires te ya te, tozalaki. Bino boya bato balobi. Te, lobi lobi te. Nga banda chaîne nanga depuis 2019. So ozwi, soki ozwi bachroniqueur nanga, bandeko nanga misusu ya bachroniqueur. Te, mais Ferre, donc okoimpose nga te réalité moko boye oyo eza yango te. Te, nde soki neti nga mpe Bato oyo mpenza bakomi nga mpe neti mwa nakozalaka temps d'accord plein, mambo yo oloba. bato oyo bakomi neti mwa temps plein ya kolobela ye, babimi ye mpe récemment. Parce que biso Ok? mpe toza na posa yango te, parce que porte ofungwama eza te. Te, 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 mais voilà, bon, donc nga namoniki eza quand même nécessaire kotolérer bango, kotikela Kotolérer bango bango liberté wana. mpo na stade. Eh, te, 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 mpo bato mpo na misusu stade bakoma te. obela Ferre mpo na stade, toke nayebi Te, vérité. neti nga nalobelaki ye un peu plus na Surtout une neti façon odemaraki makasi. Soki ozwi te, stade te, ya ville, te. obwaki kuna, botala Te, kopa te, Ferre. nasala ba nga afingaka bato te. Te, ofingaka te, Nasala mokendaka pena ne mpe mabe. de sorte ke ezala ezala te ke nga contre ye. Naoloba na nga sans kokumisa ye ou quoi, mais nabimaka mpena contre te ou bien balangage moko vulgaire banini. Donc nga totyanga pembeni. Ok, par rapport à rentabilité, soki plus de personnes bakomi kolobela ye, nga naomona yango c'est bien, mais Te, le fait bacomprendre que kaka makambo. le fait que toza bato, esenga mwa kozala ekenge banini, bokozala bino, hein, donc bozo accepte bango mpenza te, mais au moins kotolérer bango. Mais nzoko sikoyo abosanaka moto asala ye, azokisa ye te. Te, toboyi te. Baa bajournaliste, tokoki mpe kokanga minoko na bango te. Ferre aza artiste monene. Sikoyo Frank Stemai, donc ye aza sincère? Bon, nayebi te sincérité. Eh, nani Frank te, non, Vincent Chilise. Te, biso mpe tolobi te ke Vincent Tulise mpe aza sincère, tolobi Po bongo te. Vincent, ata ntango abandaka kosasa Ferre, azala abanda alobaka même moi bien, mais le fait que azwa alataka image moko boye, ocomprendre, ouais. Barevenir Donc, kaka na ça ne raison. comptait pas, ça ne Te, comptait baye pas. kocomprendre ke bazalaki emballé na babêtise yango, baye korevenir na raison. Mbuta Likaso. Te, wana kutu ata loti lobi, ata ye oFerre beto olinga yango te. Ye mpenza azala ne à l'aise, bayaka kaka kofinga Ferre, ye mpenza azala à l'aise, ata ye oFerre tozwa ye te, tokozwa ye Eza te. mambo kozwa te. Te, C'est-à-dire alobela mpe Ferre bolamu te. baautorise. Te, il faut te, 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 ye il faut afingaka Ferre. Basala. Ferre kutu, Kofi apesa, Kofi kutu interdisa bango balobaka komona te, balobaka. Ferre mpe interdisa. Mais bayokaka. Te, babetaka masolo, mais te sans kotanga bango kombo. Babeta masolo ya Ferre ya bien te, babetaka masolo ya Ferre, bakritika. Toyebi bachaîne bakritikaka Ferre, toyebi bango baprofali, toyebi bachaîne wana. Kisinjora, Kisinjora. Te, Kisinjora vie na ngai, sere na ngai, en tout cas tospa to donc to tosololaka na yo, mais ere mo obungaka. Omoni Kisinjora, yo ozalaki moto ya baintérêt, donc yo nde oza wana, oza soki oke kote osumbi na nganda, oye kote osumbi na nganda, après lobi nango oke ofingi mutu. Kisinjora ayaki kosala Ferre Gola promotion, Ferre Gola contacte ete abenga ye te, ayaki kosala yango volontairement. Ere ayaki kocomprendre ke naosala promotion ya baocalcule nga te. Kisinjora balusi phrase yango, bapesi bango bakoma ba M23 po aza sans Ah, ba position. M23 na donc Eh, bakisinjora Kisinjora na nani? Na Manike. Ebongo, Eh, baobenga bango bakongo. nani, Prince Bakali? Te, te, Prince Bakali Ye atikala jamais koloba mabe mpo na Ferre. En plus Prince Bakali azala moto ya motu te, azalaka au milieu du village. Mige, oyebi Mige te, hein? Nayebi Mige Niema, namona ye video na ye asalaki mpona Ye atika kosala atika kala, ba-analyse. parce que ayaki kote, amonaka ke anda kokende mabe, métier na ye osenga bongo te, ngo achangeaka. Mais ye, on dirait ye azali moto aFerre te, ouais. Mais un mois abunga koma moto aFally, yo oyebi yango te. Oui, juste nakosi. Aloba le te, aloba te. Voilà, ben Ah. tosukisa avec Robino oyo tobandaki na ye sikoyo, Robino Mundibu, résidence na ye na Poto, Fally moto afacilita ye premier poto na ye. Bato ya pembe mpe donc babimaka kaka neti on dirait ye soki alingaki ene poto, il faut ezala vert vert, c'était un peu difficile. Akoma poto te, akomi poto na nsima Fally. Alors na minute oyo eya neti basanzi ye. Hein, eza nango officiel te, mais video asali wana ya koreconnaître oyo asala déjà ya Innoss'B, oza au courant ya koremercier? Oui, naza au Déjà kondima opportunité, okoévalue yango ndenge nini, ndenge andima opportunité ya Innoss'B? Bon, Innoss'B déjà aza félicité par rapport à Masala geste Jonas, wana, oyebi na mokili. Considération envers collègue, quel que soit barando. Félicitations Innoss'B. Sikoyo ndenge andima wana, abima yuma. Te, abima yuma te, ye nango mosala na ye. Abima yuma te parce que babaka mwana moke akobeta mbunda, mokolo mpo akobina. Donc Innocent soki acontactaki, ataki mpe te, aza frère na nga, aza na ntongo. Te, nayaloba sikoyo. Ala moma bagalère. Moto andimaki Robino wana, ndenge andimaki wana, abima yuma? Te, ezaki yuma te. Ndenge andimaki, eza kobima yuma te. Ok, sikoyo na temps wana déjà bawarrior basanzaki ye. Bon, Fally akoteli ye. Oyo pena, ouais, oyo pena sikoyo, en tout cas cette fois-ci pena, c'est comme eza nango officiel te, eza nango clair te, mpo azalaki na mwa diplomatie na Eza clair, eza officiel. Azobanga nde mpo baobanga bakosacrifie, bakochristifie, aobanga bakochristifie, oui. Ok, mais sikoyo ya cette fois-ci, bon, akomi neti mwana etike boloko te kaka. Moto aloko te, aza ta mwa moke te, assume. 2024, chacun de nous portera sa propre charge. Yo ozoloba bongo, mais papa Hervé ye moko peut-être te, aza na place te. Trésor Congolo wana mpe baya bato moko mpe normalement bakozala pembe na Ferre te, baya na badiscours moko boye. Eza problème te. Comme si mais aza musicien te. Donc depuis kala ndosepela nde nazala bakoto oyo. Aza musicien te. Trésor Congolo apesa mbote. Mais sikoyo Robino, Robino aza musicien, aza collègue. Peut-être nakokoma mpe mutu na bino, non seulement mutu na bino, mais nano tiela papa Hervé na se. Ata otiele na se, biso ata omatisi ye mafuta, biso mpe so toye tosali orecadrage, ata tovandi orecadre. Te, bozwa Robino, bozwa nayokele mawa. Alobaki nini? Alobaki nini? Tokomi na biso na suka. En tout cas, Robino Mundibu oa mokolo makasi. Te, te, alobaki nini? Live asali, aprometaki bato nini ntango aleki mambo ka? Azalaki kaka na baregret. Afélicité Ferre, azalaki na baregret ndenge abomi carrière na ye. Afélicité Ferre. Abomi, regret ya koboma carrière. Afélicité Ferre, alobi ande kos'attendre nango te, mais komona Ferre ndenge asali plein yango efortifie lisusu. Amonaki kaboma carrière na ye, alors apusanaki pembe na bato moko, apusani pembe na bato moko, mais bato yango bazalaki na mwa baingratitude moko, bazolinga kosoutenir bato te, balingaka bango. Babengana avant, babebana avant. Biso ngai namoni eza kobebana avant, parce que namonaka bawangila bademaraka ye e chef na bango suprême atielaka ye na se, ayebisaka bango batiela ye na se. Oyo eza makambo ya Innoss'B te? Te, eza makambo ya Innoss'B te. Après wana? Eza makambo ya ezalaki makambo ya Innoss'B, aya Innoss'B acontactaki. Batiela ye na se. Ah, c'est que eza kaka ndenge baloba, soki singa ekatani ato bambi, donc Bosinga ekatana, bango baa famille te. Ye apusani kuna, sika ayebaki eloko apusanelaki mpo azwa. Alors ere azwa eloko yango te, ayolela. Na minute akomi nde mafu mafu. Te, il faut azwa mafu mafu te. Akende nango malembe, mafu mafu par rapport à l'autre camp. Te, il faut supporter. Siko a pe place eza te na akozwa ye. Te, botika ye, botika. Te, aza musicien, il faut se battre. Atala Innocent, akende ne kaka kos'excuse pa Innocent, bazonga na collaboration na Innocent, mpo Innocent na nde baa niveau moko. Baza bamaster mpena te. Innoss'B atalaki. Innoss'B na miniti oyo tootala aza saturé. Te, biso mpe toa saturé, porte nde eza te malheureusement. Oyebi te ke francophonie contacte Ferre après stade de Martyr? Donc aobeta mpe sukuna stade mosusu. En plus, faut yebake Ferre, oui, bafuta, azwa cachet. Te, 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 mpo bato bakota. Oje francophonie wana, bon, jusque là naa vraiment na bapreuve, naa no na information. Te, na sens que public mpe ekotaka, question na naa no na information sur ça te, mais ewe. Te, je veux me renseigner. Ah, po oyo mpenza na, bon, nayebi te ke elekai mabe. Te, eleke mpe mabe te. Te, abeti sans sponsor. Yoka nanu lisolo na nga. Bato balekaki ebele, ok, malgré VIP twana tutana tutana. Alors naolinga lisusu namona esu Ferre, mais côté moko oyo ekozala bongo te. Comme ça na filme bien, na filme bien, parce que na ba ne na comprendre bamakambo ya Ferre, nakozwa ata 5K ya bafollowers par rapport à événement moko boye. Bien sûr, toi na mon intérêt, ouais. Alors naolinga sikoyo na part, bon, non seulement ça, mais tokutana, tozala un peu pembeni, ocomprendre, tozala un peu donc place moko boye oyo eza embrouillement bongo te, mpo VIP yango na bashege banini. Te, shege azalaki te. Tofilmaki bien. Te, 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 shege azalaki te. Seke yo obengi bato nyonso bazalaki na baba bashege. Te, balekaki ebele. Te, bato nyonso obengi wana, bato nyonso batemaki bazalaki nde ebele. Seki masolo Jonas, kasi c'est mieux, kasi c'est mieux, kasi oyamba moto oyo babeta concert, bashege bazalaka te. Te, te, te. Te, oyo eza soko sous-estimer artiste. Te, te, ye te, oh, wana eza Te, mpo oyo olobi bashege base retrouve wana. Seke bino boza bato, bino boza sikoyo bato. Te, shege soki aya na mbongo na ye, soki aya na mbongo na ye. Te, wana tuni bato nyonso baki na vie, epi bazalaki bashege. Tout le monde balekaki mpe ebele. Donc en tout cas, nazali nanga à l'aise te, nasepela. Ozala l'aise na ndenge nini? Population elekaki ebele, ozala bana nyonso bapoto bayaki yana na vie, epi bazalaki na bango debout, baboyani na bango kofanda. Ouais, sikoyo donc nayolinga sikoyo nakutana nde na angle mosusu. Angle nini olingi okutana ye? Te, neti kasi ofuti 200 $ to 300 $ oye concert ya le 1er juillet. Ouais, nakozala wana tuko mpe na francophonie, donc c'est un peu ça. Nalinga mpenza na filme baarchive yanga moko sikoyo ya propre, mpenza na filme à l'aise, batutanga te, banini, tout ça olobi. Voilà, c'est bon. Na posa mamba Charlie Prince a te ça, on te, nous sommes te. Mais Charlie Prince, bon, nalandi mpenza makambo ne ya lupi te. Et est ce que azofaire bon wana mpe peut-être comme oza Gauloise, ta mosusu eza cuisine interne, ta mosusu babengana ye, ta mosusu babengana ye. Mais toyebi ouais, balangage na ye ecréaki neti mwa confusion moko boye. Est ce que aza kaka, est ce que bosala makambo neti maison mère ndenge ezalaka, Sankara azofinga, mais bo ayani mpe ka à l'aise pembeni ya le roi de la forêt, ocomprendre? Donc bocréaki eloko moko ya bongo ou bien azala as'exprimaki mpena par rapport à bapropos wana oyo toyoka? Oyebi mpena Laura Tendance, bravo. Laura Tendance asali mosala. Na ndeni? Oyebi Laura Tendance aza sincère. Laura Tendance. Laura Tendance asali mosala. Laura Tendance aza très triste. Te, mambo atikelaki liberté. Laura Tendance, en tout cas merci. Toyebi kaka communicateur, communicatrice moko, Laura Tendance, oyo akotrahir. Te, mais sikoyo obeta lisolo. Te, kombo sikoyo otangela te, kombo wana nde sikoyo nayebi te. Te, kombo wana nayebi te, nayebi kaka Laura Tendance. En tout cas, Laura Tendance, bravo. Laura Tendance a mérité. Oyebi ke Laura Tendance a mérité. Te, botika biloko bokomi kosala mpenza. Te, en tout cas, Laura Tendance, tala, bravo, coup de chapeau. Alors, par rapport à concert, bato bayaloba Ferre faut abeta lisusu stade sans apport, sans appui ya maison mère. Te, bato wana baa bafu. Po mamba nsima podium, nga na nsima podium de un, non, non, non. Nsima podium. Bakonta yango mpe te. Ni babi écran géant ezalaki te. Bakonta na bastade nyonso, bato babeti, motu moko atiaka écran géant na nsima podium azala te. Bakonta yango te. Nga nasombi billet na nga 3000 francs, 100 $, nayo tala concert na mposa namona artiste leader azopreste, naki evanda na nsima podium mpo natalaka ni baffle na otala baffle te, na ozala mposa namona artiste. So totali baconcert ebete, bastade ebetama na atondisa mpe na nsima azala te. Baimage eza, baimage eza, tomona. Tosala hypocrisie te. Moto atondisa na nsima podium azala te, yo otala nsima podium to yo kotala artiste. Tozala nde na posa likolo na se etonda. Déjà comme ezalaki déjà bongo, Ferre Gola asali plein à craquer. So tema toya mitema bien, tokoka kondima yango te. Vérité, tokoka kondima yango te. Ngai eloko esangaka bien, esala ngai esengo, eza parce que bajournaliste, parce que bajournaliste ya pro côté wana bandimi Ferre. Il faut quand même to applaudir Ferre Gola. Bayebi ke bato ebele bandozela, oyebi ke wana ezalaki carrière ya Ferre Angek, stade de martyr. Donc soki esimbaki te, lelo ere tomomona papa Herve aza na kati ya koba mpo kofinga, balingi bafinga ye, mais bato bazondima ye kaka te. Deuxième question tunaki ezalaki nini? Te, mamkutu oyo ya nsima podium, donc ekoti na ndenge ya glissement. Eloko tobanda oloba mpenza na bosani, mais ce n'est pas grave. Voilà, soki sikoyo Ferre alandi. Te, olobi na ngai Ferre abeta ye moko, azwa soutien bato. Ah, oui, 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 je réponds maintenant na question wana. Eh, wana ok, ouais, vas-y, ouais. Wana eza nasala micro baladeur, eza question oyo bato mwa ebele basouligne yango. Ferre azwi apport ya moto awenge moko te. Na sens nini nazoloba? Na sens te, te, zela, zela. Na sens nini? Nde bazobake Wera soutenir Ferre. Est ce que oyebi ke Wera bagolo bademaraki ye ere aki koposte na page ne ke journée nationale te, naokenda malembe te, naokenda malembe te, masolo journaliste, naokenda malembe. Ere Wera aye koposte na page ne ke journée nationale de poisson le 24, azwaki démarrage ya bagaulois. Non, naokende te, masolo journaliste, naokende bango mpona bango bamonaki Ferre, bamonaki ke Wera. Masolo journaliste, question eza yanga, non fona nini, réponse eza yanga. Bakomona ke Wera a faux père, atili Ferre libaya. Pourquoi pendant tout ce temps là opubliaka te? Opublie ka à la veille, à la veille ndoye kopublie yango. Esalaki Wera a retire vidéo wana, asala sous vidéo moko mpona aéclaircir publication. A retire yango, aye kosala vidéo moko pour éclaircir, aloba te toboyi te, tokoboya yango te, te, tokoboya yango te. Soki oza respect, soki oza respect, bavieux basoutenir. Eza na même impact te, te, yango basoutenir ye. Elingai eza na même impact te ke vidéo wana ya rectification, omoni, par rapport à Wera. Masula Jonas, il faut toyeba. Vidéo normale. Masula Jonas, tu me diras pas que ata Wera asalaki vidéo bongo, bato bayaki, bazalaki na babillet te. Toza sincère. Te, te, naloba. Oui, parce que Wera asali vidéo wana le jour J. Wera esalemaki wana. Oui. Efuli. Wera asali vidéo wana, totikali na journée. Efuli Ferre. Ferre afulama déjà depuis kala. Te, te, mais esali mpe quand même bien. Oui, esalaki bien, oui, esali bien, esali bien, mais faut oyeba ke mwana soki aza respect, bakolo nyonso baosepela ni mwana. Soki aza lolendo te. Te, wana pire petit na ye, wana pire petit na implication ya Papi Kakol elakisi ke bazala na bango na problème te. Wana eza Papi Kakol azalaki impliqué na préparatif te, te, te. Na dynastie Papi Kakol azali. Ah, omoni seke bayokana na. Te, ngelo bateke songa no toyokana te. Nga na jisi mpe toyokana te. Ngelo bateke soki yo na jisi bo bandeko, nga na yo toyokana te, nga na ye mpe faut toyokana te. Eza bongo te. Sikoyo bino nde boyaka koloba ke oFerre na Wera baza na baproblème. Tomona mpe baproblème te, mpo Wera. Eza na ba occasion ebele oyo. Masola Jonas, bastade ebetama, tomona bango mpe balobi boye. Masola Jonas, bastade ebetama, tomonaka bango mpe bainvitaka mpe bato na bango. Tobenga nini? Ezalaki nini? Lycée Bosangani te? Ye mpe abengisa bandeko ne ya quartier latin mosusu, baparticipant na kati ya stade. Pourquoi ya Ferre bato baosala yango problème? Baza bainvité na ye. Ye wana ekoembrouiller bato, loba Fally. Te, nabi bien Fally. Pourquoi ya Ferre ezotrouble bato mitu, etrouble bango mitu mpo na nini? Baza bacollègue na ye, akoinvite motu nyonso ye alingi akoinvite, akoinvite nde nde eloko. Toshite, toshite, toshite. Ça fait 22 minutes depuis que tozolobaloba avec Eden. Donc ye mpenza, donc mwana na nga, promotion 2021, première de la classe. Eloko défaut na ye kaka, atiaka bavideo te. Donc ayebi ebele ndenge aza wana. Tout ce qu'elle doit faire eza kotia bavideo ebele. E mathématique kutu aya na besoin nango te. Ye moko araisonnaka bien, ala mo balogique na ye moko boye. Soki akiti na terrain quelque part, asalaka mosala moko boye oyo donc etalamaka par rapport à niveau ya baabonné na ye, banini banini, tout ça. Mais tobeta lisolo na ye te, tobeta masolo ya bacoaching na nga te. Aa moto oyo j'ai ya encadré ye sikoyo, comment dirais-je, ouais, toando osilisa mpena te. So na propose bamakambo ya sika, omona nga moko nameki kolakisa ye, bon, ça ne marche pas. Akokende alukiluki bato mosusu balakisi ti bon, toleki étape wana, acomprendre déjà, toleki étape wana kaka bongo. Baba la première de la classe oyo, donc soki azwi 9 et demi, aleli. Donc ça s'est passé comme ça. Soki acomprendre te, bon, totiki, mais azongela nga avec réponse. Alors on continue. Soki sikoyo faire parvenir ko maintenir élan oyo te, oyo eza dernière question, ko maintenir élan oyo te, mpo Ferre ya lelo ayasu Ferre te oyo, parce que kofinga ye nde babando fingi bato mosusu, babando ndima bato mosusu, babando considérer baparole wana. Eloko oyo sikoyo nde, donc veut dire e, hein, e embellir lisusu, e amplifier lisusu image na ye, hein, stade de martyr. Soki sikoyo aparvenir ko kozala Ferre moko boye mpenza te oyo, bato tomona ye, totali na regard mosusu après stade de martyr, so alandisi yango avec baévénement moko boye te, ou bien parvenir komaintenir standing wana te, voilà. Donc okointerprete yango ndenge nini? Dernièrement, et premièrement, je vais dire ceci. Omoni, soki moto aocritiquer yo, ezalaka mabe te. Bacritique eza mabe te, bacritique mpe esungaka motu amata lisusu. Omoni, oyo eza critique te, c'est-à-dire osala eloko moko boye, oza sous question, oprouver bato ke te, ozalaka no danze, basous-estimaka yo. Alors okotikala wana ke bakomi komona Ferre danze, ou bien ozonga? Te, atikali wana, atikali wana osome. Azalaka mpe malili malili te. Ferre asalaka makambo mpo impressionner bato te, ayeba makambo asalaka. Réponse yango. Ok, pourquoi na question eye kaka, pourquoi mama Marie ayaki te? Mama nani ayaka na stade? Te, yelinga kaka. Yelinga te, mama nani ayaki na stade? Te, sans comparaison. Te, aza mama, il faut atika na ndako. En plus, mama Mara aza na Kine te, ata ye te, stade etondaki. Alors mama Mara aza mama Ferre, tokomene mama na makambo te. Faut topesa mama barespect ebele. C'est notre mama. Mpa nanga kuti aza meme na nga. Oh, eza kaka question. Te. Voilà. Mama Marie aa na monde ya musique te. Te, mama Marie aa na monde ya question ye na tuni. Merci beaucoup, Masula Jonas. Voilà, merci beaucoup. Donc j'étais au concert de Ferre, nadutaki nazala te ti elengi mpenza ya bapréparatif wana, ba 2, 3 jours avant. Makambo ndenge bandaki kaka kokende na tel na bi oyo mpenza, non, il faut nazala kaka. Nazalaki, j'étais à l'aise. Nga musique ya bien nayebaka yango par rapport ya sentiment oyo ezoémettre na kati na nga, sans koyoka baparole, sans nini, mélodie kaka ndenge ezobeta. Misusu mpenza etiaka nga mal à l'aise na kosilisa même pas événement ngo nabendani oyo nalongwaki avant par rapport. Mais nde sikoyo c'était bien. Bato oyo namonaki temps oyo bamataki te na kolandela, bayeboya lotin, Miel de Son, bon, nani, Prince d'Angola, soki mpe azongaki ntango amataki, azongaki deuxième fois. Deuxième fois na natali yango te. Celeo, ntango amataki, j'étais là. Donc Miel de Son, Eboa Lotin, Celeo, Prince d'Angola, Fabregas. Fabregas mpe ntango amataki, namoni Fabregas libanda. Ntango na babima, namoni libanda, ye azokota. Là, c'était vers 18 heures. Donc vraiment, ça s'était bien passé. Nakomona lisusu Ferre na baoccasion mosusu. Naza moto ya motu te, naa moto ya Ferre te, mais naa mpe moto ya motu moko boye te. Donc je suis Masolo ya Jonas, aire moko na balukaka na ngai, aire moko pour, aire moko contre, par rapport nalingi bino nyonso te ya troisième love na sentiment komona Eden, Eden Congo TV. Donc voilà. Alors moi, mot de la fin et c'est tout. Mot de la fin eza que Ferre Gola aza na concert na chapiteau ya Pullman le 1er juillet. Billet eza 200 $. Billet eza nango ndenge boyomona te, lumière nde eza insuffisant. Billet eza 200 $, 300 $. Bagaulois kaka nde bolakisaki papa Herve ya amour na bino, nde boyaki koassister ye, kotondisa stade de Martyr. Toza so na mposa tobuka so chapiteau wana, tobuka yango vraiment, toyoka sango. Donc bosumba déjà ya billet na bino, juillet bientôt là. C'est ce que je peux dire pour l'instant. Mais Ferre Gola aza na batournée américaine lisusu ezoya, e tozokende su kobeta na France na mois de novembre oyo. Bagaulois, toujours même moral, focus. Eloko nga na osenga na bino, détracteur alinga aya mpo akotisa biso na distraction, eloko tosala, il faut kozapper yango na minute oyo. Tozaka bavainqueur parce que biso nde toza bachampion. Ata balobi, balobi, ata babengi biso Union sacrée, eza manque d'argument. Bato babenga ba Union sacrée, c'est parce que baa na argument opousse te. Mpo ya ngai, nasalisi fete na ngai ya mariage, na ozalaka na mposa mpesa bainvité, bainvitation pardon, mpo baya koparticiper na fete, mpo jamais nakosala fete nga moko kaka, bainvité baza te. Wana eza nango so fete te, ekomi lokola liyoto moko boye, ekomi lokola prière mo naosala na kati ya chambre na nga, nakangi, bato bayoka te. Donc événement nyonso esengaka invitation. Bozalaka mayele ya bosala baanalyse. Merci beaucoup.